Huitième partie, baninga na ye baye kokengela, bazotala ndenge azomaltraiter mwasi na ye. Abimi wana, moninga mosusu alobi: "Mwasi na ye obala nde ozosala boye?" Mwana mwasi alobi: "Etali yo te, kokota mambo na bango te." Abi: "Ana osala bablagues na mwasi na nga, eza bablagues." Moninga na mosusu abi: "Ezalaka te makambo osala." Bien aimé, tala mwasi afukami, angulumi, azolela. Soki okutani na basituation ya bagenre ya libala modèle oyo, nakoconseiller yo: mariage eza fin du monde te. Sors de là au nom de Jésus, sors de là. Tala mama azolela, asisi kolamba, ye aservi bango, bate atelemi ndenge bamesana kotelemisa, mpo soki akei bakobwakele biloko. Mwana mwasi oyo, mama alobi: "E, biloko yango mpe eza bien te, biloko yango eza mungwa te." Yoka bi: "E, oui, biloko yango eza bien te." Camarade oyo mosu alati bla abi: "Non, non, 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 botika biloko oyo. Aza mwasi ya moninga na bino, aza mwasi lokola yo. Koma moninga alambi, azikiseli yo."